Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mais na jugeant kaka ya koloba ke nde balobaka adage bon so omoni ndoki sala nini belela so omoni ndoki basala nini fo belela ti très bien bacomédien ebele baa na hypocrisie baobundisa carrière ya Jérémie. Jérémie Chabani. Oui, et puis bato baobundisa ezera place oyo awutaki na ngambo ya Bela Télévision kuna. Kui bato oloba makambo eza vrai. Tozala na milieu wana, toyebi triangle, toyebi baparamètre, mais bokoka Jérémie te, mpo kokanga Jérémie moyibi ya loso na soso. Bakanga ye nani? Moyibi ya loso na soso. Wana wapi? Na biro kuna epa Belvite po wapi? Koyebisa biso boye te. Bon, makambo na oloba eza ya solo to ya lokuta. Jérémie mo aza témoin, mon ami, moto asalaki songisongi aki na oloba kuna ke ayibi loso na soso. J'ai été fier, je suis fier et je serai fier. Non, dans le passé, ozalaki au milieu du village. Au milieu du totonga te po totonga te po nango atongaka te à part Yesu. Botonga bato ya théâtre, c'est eza héritage ya bafingaka bato mosusu na soni. Bato mosusu bafingaka bato mosusu na soni. Défi, fo babunda. Eza label maison de production SB. Bureau oyo ebimisa makambo ebele, bureau. Mpo biso bureau ozala lokwa bureau oyo ezalaki ya Kasavubu, lokwa bureau oyo ezalaki ya Kasavubu. Biso bureau ya biso kuna eza ordre capital oyo bango JB Mpiana evre. So ye olafandaka, asaka ba IGF na ye, abanda kosala yango na vie apesaki ete oyo ti lelo ezomarche te. Et puis bato baobundisa ezera place oyo awutaki na ngambo ya Bela Télévision kuna. Kui bato oloba makambo eza vrai. Et puis bato baobundisa ezera place oyo awutaki na ngambo ya Bela Télévision kuna. Kui bato oloba makambo eza vrai, aza su na terrain te. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Il y a Congo Liziba Télévision, vous avez belé partout dans les mondes, il y a l'émission na biso Mozindo. Là, bon, à travers ba commentaire, ba appel na bino, merci encore une fois. Et puis, vous avez souhaité bino un bon début de la semaine, semaine ebandi, semaine ebandi na actualité. So moningai awa, ça veut dire marmor lobezali pour nous servir bino vraiment. Merci na Shada fait à la caméra. Moto zo bino biso na ba belle image. Pourquoi pas merci na leketu pa na mobali ya pembe et puis merci na bino bo soutenir émission oyo Mozindo TV moko. Bato ebele wana namoni koka fils ya bambote ebele et puis bon séjour à Kinshasa. Et pourquoi pas napesa ba bonne dirigeant à Jackie de Colonne, nayebi ke makambo nyonso ozala bien. Pourquoi pas napesa aussi un grand merci na bino nyonso bolingaka nga Digo le mignon, nga mpe nalingaka bino mingi. Merci na bamama boza kitoko wapi. Merci na Joyce Soleil depuis Canada, bambote ebele vraiment. Talaka émission TV moko, bato ebele. Soki Shadrack Fete aza même langage nanga fungo nanga plateau na kotisa, mais c'est des journalistes Barezi Baza. C'est un vrai réel plaisir ke nazoyamba ye na émission oyo. Tokosola vraiment makambo eza ebele, tokosola makambo ya nteke journaliste et puis tokosola makambo ya bacook parce que aza chouchou ya bacook. Barezi Baza, bonjour et bienvenue. Voilà, bonjour Diego, bonjour na bato to balingaka nga, surtout les abacook du monde et puis baabonné na ngai, les exemplaires. Très bien. Et puis voilà, oyo bakolanda libaku, oyo bakozwa libaku, pardon, ya kotala biso awa. En tout cas, votre tonton est là. Je suis là en chair et en os. Voilà, c'est un réel plaisir. Barezi Baza, nazwi bapele ebele, bato bazoloba ke Barezi Baza azokimisa bato, surtout moto azoyela mams, ozokotisa bango ndako. Ça dit à quoi? Ozoyeba, ovanda na bango, oyebi bango, oyebi place okosimba awa po eswa to ndenge nini? Bon, tu sais, Diego, vie ya mystique. Très bien. Vie koya yango na loyenge te oyo olakisa bato bayebi makambo wana bien. Eza lokwa yo oza humain, oke na forêt, oyo uta banyama ti. Très bien. So banyama nde bayebi zamba, yo oza humain, oyebi zamba te. So oye na loyenge, baosala nini? Badévorer yo. Po ayebi coin nyonso. Oyaya, soki oza nde mwana babiso, moni oyo moko abengaka yango. Cercle ya YouTube, carré wana, triangle ya YouTube, toyebi yango. Nayebi ke so nasimbi awa epesa boye, so nasimbi awa epesa boye. So oganye nga neti ndeni, opolisa neti nga ndeni. Mais banalyse Surtout que na yo ekoma Abaku- choqué bato. Azalaka toujours fidèle au poste. Nakuwa na ye aozela bakuku, même na Bible alukela mamu te. Ye azali kaka fidèle au poste, aozela kaka lipamboli na ye eya okute kaka wana place na batikaki ye. Aujourd'hui, tu es fier d'être Abakouk? J'ai été fier, je suis fier et je serai fier. Non, dans le passé, ozalaki au milieu du village. Au milieu du omona. Donc pour dire que moto okozala église au milieu du village, moza na préférence na yo. Donc si papi mboma vie na nga, napesi ye mbote, to bavie na biso bakulutu banati lokole, ainsi de suite. Bon, tolongwa na ataka papi na anati, tolongwa totyaka ya mami ilela tosala bien. Ya mami nde aza préférence te, mais sikoyo Mais toyeba son travail, yo kaka si te mosala na ye epermettre ye te aloba préférence na ye. Ozomona azorespecte côté na ye ya neutralité wana. Mais soki bulu eke ekoti ke wenge oyo ekomi mabe, ya mami mpa kolakisa biso mpe ke nga kuna akalanga moto azaiko omena solo pembe. Mais bayeba préférence comment? Même si oza net, préférence bayebaka soki ozalaka na moto wana trop, non? Non, Oza même au pas. milieu du village, mais ozalaka Préférence trop. eza neti nini? Neti biso nde tosala basocio culturel boye. Ah, nalingaka musicien xy. Okende na barep na ye mpe moko. Na soutenaka comédienne to comédien xy bongo. Kasi yango nde tonomona na Bel TV, makambo na bango, bureau bona boye, mais ozalaki no milieu du village. Mais kokende na Bel TV engaki kosalisanga te ke nakoma moment ke naza famille soki libota, non. Kuna na bando osala mosala na nga normal comme étant journaliste, rapporteur. Na ye nasali reportage na ye, osala reportage na ngai evide, nakangi bisaka na ngai, nazongisi nga, ozomona. Très bien. Sauf que ce que bel tama wando osepela na savoir faire na nga, à chaque fois sikoyo bato bengabenga nga, mwa mpe hormis mosala, mwa babenga tofanda na biso, oyo naa na ngombe na ndako, yaka tolamba ngombe, tolia, tolie, tobandi mpe awa, bandi mpo beta masolo mpe tozopartage na ye mpe oyo mpe akotonga totongi, oyo mpe akoseka toseki, oyo nyonso. Wana otonga mpe? Même totonga te po ani nango atongaka te à part Yesu. Botonga mpe bato ya théâtre. Batendance confondue, toute tendance confondue. Oza na makambo oloba. Oyo nyonso eyela biso kaka, oyo eyesa biso kaka na lisolo tobeti. Très bien. Voilà, on va parler de l'actualité, mais toujours on a moke parce que nazwaki yango kaka na mosika, namonaka ndenge ozalaki bosalaki baanalyse, mais nazwaki yo vraiment boye te. Nini nazwi yo, tomeka nanu komeka kosolola yango. Qu'est-ce qui se passe na ndeko na yo asalaka théâtre, Laetitia, oyo mpe asala mpe mosala na ye, me babengaka ye Jeff? Nayebi te, tomoni video moko ecircule, place moko azokumisa Sila Bisalu, azokumisa Bacook, mais namoni bizarrement yo attaqué directement na Exemple TV, aza mwasi mabe na comprendre te. Mais namoni mpe place moko abengi yo tantine. Je sais pas qu'est-ce qui se passe entre vous deux. Nakopena. Non, vite fait, hein, bato vite, hein. bakufa. Non. Aza su na terrain te, tala. Achevaki. Ah, nga baresi nayebisaki akoki korejoindre David Mbwa, milliardaire ya monde de ténèbres. Nayebisaki akoki korejoindre. Milliardaire monde de ténèbres. Oh, nayebisaki akoki korejoindre mpena Davina kuna dans le lieu aride. Nabwaka bango nyonso kuna te. So ngaka nde naza boye, nalati bapantalon na ngai kilelo, nafanda na ba t-shirt na ngai bamiri boye mpo nalobela mwana na ngulu masa wana. Nabengi yo tantine. Mais les gens qui savent, oyo bayebi, bayebi ya bongo na mwa liboso, mwa mobali ya liboso na mokili oyo babengaka ye tantine, hein? Fally Ipupa osala fierté ya musique congolaise, bato baya komanke barespect, babengaka ye tantine. Elongola Fally ki Fally? Non, jamais. Hein? Jamais. Ah, boyasaki deux fois, deux fois lelo na kikongo lelo. Eza insulte moko so bafingi garçon moko boye, garçon afaki kola motema mpasi parce aza zoba. Oh, po vrai noko, so oza bogar, obundaka na yo, olataka mwa lich na ya bien, mwa basket mwa pepele, yebake bakobengo bongo. Très bien. Comprendre, hein? Vrai noko tozola pembe ti osolo. Vrai noko waka na mwa problème te, mwa basket na yo, mwa chaussure na yo, obrosa kobongisa mwa manzaka na otya mwa chemise no bien, otie mwa parfum na oleki nzela, automatiquement abongo. Soki oza balâche na bafaible d'esprit nde batraitaka bato bongo. Très bien. Ocomprendre? Mpo so olandeli mpe mwana na bourrique ya macrocéphale ya mwana oyo ya oyo mwamba nguba oyo, ocomprendre ke peut-être bajo mpe babukaka ye, oyo akitisaka ye mpe kalbar place mo mpe babengaka ye mpe deux fois deux fois. Mpo so wana noko wana na aspect te, seke olinga motu mwa mokumbi pusu. Mpo so olingi noko mo boyaka mwa propre, abongisa mwa mandefu na ye, aka mwa classe, se ye pa deux fois deux fois place moko boye. Donc sikoyo eza kuta insulte moko ekosala ni chaud ni boyaka botala. Vraiment, ezalaka te. Po fo tokomisa ata bato na bastade wana oyo baka propre, babenga bino tu ba deux fois deux fois. Par exemple, bokoma salité te, bochange attitude na bino te mpona salité encouragé. So noko mwa batya mwa t-shirt na ye, mwa basket propre, a deux fois deux fois, ta mentalité na seba na réponse na ye eza bacomplexe, bato ba bafaible d'esprit, les gens qui ne veulent pas se créer. Ok, babiso peut-être mpe bokoma mpe bongo, eza mpe kisi te mpo boleka mpe na ntango mpe ya lika omeboka mare defi fo babunda ye ata kimi na ye mpo réseau sociaux. Mais lelo, c'est que tu comprends que lelo baennemi asila, lelo baza bafan asila kala. Mais tout le monde est Abakouk, tout le monde est Abakouk. Qui ne connaît pas ça? Tout le monde est Abakouk parce que bango nyonso bazala fanatique asila, à l'exception de personne. Bango nyonso, quand je dis bango nyonso, bango nyonso. Oh. Mabe na biso bacongolais, so nabenganaka fanatique ya Diego, nakomi mokala nao, nakomi sans esprit, nakomi yuma. Mentalité kaka tozongaka na babassesse, bafaible d'esprit. Très bien. Donc congolais, mieux vaut aloba ye ngai nalingaka ini edo. Ah, wana bacomplexité wana wa bien, wana wa mokala te. Mais so ondimi ndeko na yo congolais, yuma azowelela mokala asala lolombo s'il azojoue. Tala ye na Jean 10 10, alati robe, tala soutien ya mwana mwasi. Bafilme mosusu omona soutien pembe boye, mwana awa mpo moto kaka ekita mai ya noir ekangami ya mais mams te, otya boye, otali matambe na ye, baoyo baoyo oyo. C'est héritage ya bafingaka bato mosusu na soni, bato mosusu bafingaka bato mosusu na soni. Toinvitaka bino na badouche na biso, place tozwaka babain intime yango kuna, soki ndenge nini na bachambre yango, toinvitaka bino kaka ata pour quelques secondes. Eh. Na parcours na carrure ya mibali na ya azwa déjà nokolo wanga. Oh. Attends. La star par-ci par-là. Quand on pousse la porte là, Aza star. Ye ba star. Mais bino mpe aboya na baquestion mo mosusu mpe ndeko ya mwa bopesa mpe na bato. Non, mais aza artiste ya biso mpe tomonaka mpe. Artiste asala nini? Quelle lèvre oyo asala oyo omona? Mpo nga namona te. Yo otangelaka kasi omoi mpo ozando nango te soki oyebisanga. Mais quand on va te parler de cela, pesa biso ata deux films asala. Et donc il faut réfléchir te. Obaka les infiltrés, les Abakouk, Jean 10 10, la chef de Simba Nzuzi, Sila l'ivoirien, otanga ba œuvre oyo bango jibe mpia na œuvre. So ye Olafandaka asala ba IGF na ye, abanda kosala yango na vie apesa keto oyo ti lelo ezomarche te. À l'époque wana nayambaka junior, alobaki vie apesa keto so ezomarche te, eza bevi te, moto akanga ye soki étoile soki nini nini, bamboya de swaka ye mpo bayebi ye déjà à l'époque. Soki osila moto atina jini. Voilà, on va parler beaucoup de choses dans cette émission. Tous vraiment ndambu ndambu. Mais c'est les journalistes Barisi Baza. Tout le monde ici la Mikolo a joué trop. Surtout mingi mingi na bateau pe bazon qui serait censé au bayer rappeler na SP. Na moni c'est ils une manière ya ça bon que non boluka ki ngai ngai na ye jouer na chaîne na bino tout ndeni. Voilà, il y a un temps pour tout. Et si là aza toujours serviable. Très bien. Comme d'habitude. Pour le lot, tout le monde a aussi réagi dans film na ye sila mpe abakisa ba un plus kuna makasi. Donc ye partout babengaki ye po atya linzaka. En tout cas ayaka, azalaka égoïste te, azalaka mpe mwana mabe te. Il suffit kaka bokale programme bien, boya botourne makambo tout pepele. Est-ce que moi, c'est une bonne idée de jouer dans la presque chaîne? Oui, parce que bandeko paka jouer kuna nete pa ya Thérésia. Ya Thérésia pa ya jouer na SP. Même si ça soit comme film, il y a joué tous les tableaux ka ye moko awa sila lobi kuna sila lobi wa te. Ba jouer kana bato omona abengisaka abengisi oyo oyo oyo. Ba ba film mosusu na SB moko azala te. Basali film. Très bien. Ozomona, pour dire que eza bonne idée, asala yango déjà, eza du nouveauté. Sauf que heure abandaki SB sika, c'est tout à fait normal, ezaki abandaki na maîtriser mambo ya YouTube mpe te. Heure akoti na cope moko, faut fanda mpe ti ose concentrer, olandela nanu, parce que nde eza boye. Omoi te déjà tokomi na bureau ya SB. Oui, kaka te toza installe yango, makambo tout kitoko. Te to bapesi la osape kan na ye moko boye. Kaka ndeni? Quand ça veut dire que na ba Mais SB eza comédien na ye entreprise ya monene ti. Na ba comédien na ye moko boye, ok, soki mpe baposa na ye mpo kokende. Eza groupe ya théâtre te, azo recruter ni comédien ni comédienne. Eza label, maison de production SB. Likambo ya bureau oyo ebimisa makambo ebele, makambo ya bureau. Po biso bureau oza lokwa bureau oyo ezalaki ya Kasavubu. Biso bureau ya biso kuna eza ordre capital. Nini ya mabe ezalaki ya Kasavubu? Hein? Nini ya mabe ezalaki? Po bakomba bato bandotanga makaka kuna plus olobi olobela makambo ya mosala na bino. Oh, Diego. Il faut yo Maison de production monene bongo lokwa SB arozanga bureau. Osala eza structure ti. Faut valoriser mosala na yo. Babelo oyo nyonso epeso mbongo, tiango soin, tiango propre. Très bien. Ah, nga mpe na baso nzambe asungi biso mpe tozwa bureau année prochaine ti. Oleka totourna bona pale. Tomona ba Vincent, ba Frank Stema, bato ebele, Aisha Koko aza na plateau, ba Cynthia Kapash, bato ebele. Lelo nakomi nanga na bapartenaire nanga ebele. Hein, Ronnie Evans Martinez, kobosana yango tofo tiango. Toza na ba La Cédoise, restaurant La Cédoise, so olingi olia bio. Ronnie Evans eza wana, so oza besoin basala lelo surprise ya mwasi no, ya anniversaire ya mama na bino, ya papa na bino, collègue de service, obengi kaka Ronnie Evans, soit obengi nga na opesa bino ba numéro na bango na prix ya moke, bosala surprise. Naza lelo na ba madame Alima Kamara, mère boss na ba madame Rokia Kamara, naza ba mama Bizi Mondele, mama présidente à force tranquille. Le 30 awa eza anniversaire na ye, biso tout kolia komela. Mais mère ye moko azali ana mikili, mais déjà mwa mpata eyaki. Ah bon? Kolia komela. Ye nde moto oza na makambo. Nga mutu naza kuna kuna bakoleka te. Voilà. Ocomprendre? Très bien. Sikoyo oyebisanga pourquoi pas tozwa bureau exemple TV, bureau nango mpe eza adresse ya moto aye, parce que même na nde tosala na YouTube eza entreprise, eza société, toza na mikanda, tofutaka baimpôt, bakataka biso bataxe, bakataka elo nyonso ezopesa mbongo, batiaka yango soin propre. Très bien. Makambo ya bureau ebanda kaka epa Belvi te, groupe Simba bazalaka déjà na bureau ti. Sikoyo ata bamisu bazali na bureau te, bazali ozala na siège na bango ke eza lokwa bureau na biso, tokutana Référence. awa. Et alors? Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, j'espère que vous êtes vraiment tout côté mobile parce que vous avez vraiment TV moko bato belé n'habité bato la biso affiche. C'est journaliste Barezi Baza, tomoni GS Production, oyo wapi kama pas Jérémy Chabani oyo ça la fierté ya théâtre congolais au pays aza rêve pe ya ba comédie belé na musala ozo sala lelo comme na deux chaînes oyo wapi zo produit ba gag na ba film mais tomoni affiche wana toyebi te. C'est une manière de se plaindre, c'est une manière de dire aux gens que na souffrir, bato bon balinga baétouffe nga, il faut mokili eyeba. Nayebi te comment d'abord ojuge. Mais na jugeant kaka ya koloba ke nde balobaka adage mo so omoni ndoki sala nini, belela. So omoni ndoki basala nini, faut belela ti. Très bien. Bacomédien ebeye baa na hypocrisie, baobundisa carrière ya Jérémie. Jérémie Chabani. Oui, babundisa carrière na ye na butu mpe na moi. Et puis bato babundisa ezera place oyo awutaki na ngambo ya Bela Télévision kuna kui. Bato oloba makambo eza vrai. Tozala na milieu wana, toyebi triangle, toyebi baparamètre, mais bokoka Jérémi te mpo kokanga Jérémi moyibi ya loso na soso. Mwana bato abandaki mpe koservir bio. Bakangai nani? Moyibi ya loso na soso. Wana wapi? Na biro kuna epa Belvite po wapi? Koyebisa biso boye te. Bon, makambo na oloba eza ya solo to ya lokuta. Jérémi mo aza témoin, mon ami, moto asalaki songisongi aki na oloba kuna ke ayibi loso na soso. Yango déjà na biso Jérémi, décembre oyo osomba 50 sac, 50 sac ya loso, 20 sac, 20 carton ya soso na 10 bidon ya huile. Biso wana nyonso cortège ntina bureau place ekoma toki otika. Oh oh. Mazongisa. Peut-être Jérémi ayibaka. C'est déjà le passé. Non, attends, peut-être Jérémi azwaki soki mpe ayibaki nde bango bakalifilaki po azangaki akomi kozwa sani. Aza mama na ye, est ce que nandimi te? Likambo ya bamama na papa na mosala ya théâtre ezalaka te. Moto abota Jérémi eza madada. Te, na ndenge ya théâtre te, moto mpe apesaki ye mpe opportunité. Oui, mais so apesi moto opportunité nde sikoyo yo opportunité yango eye ali yo so moto yango ngoboma so opportunité yango so wana eza kindoki. Ngai nakopermettre te moto aboma carrière na nga au moment où nayebi si c'est genre manqué moto wana respect na manqué, c'est otya mosapi na liso na otya ye oyo yaya mami boloba. Carrière ya Jérémi eza vie na ye, avivaka nango. A docteur te, a chauffeur te, a mécanicien te. Est-ce qu'il fallait afficher affiche wana mpo bato nyonso bamona ke GS Production babundisa yango, mpo bato nyonso baqualifie? Mais so so akweya, bato bayeba ndenge kakwei, fo abelela ti so akweya tomaka Jérémi azalaki akweya, akwei ndeni, fo toyeba place mabe euti ti. So ozobela, faut oluka bamédecin ti. So yo obela, okangi malade parce que susi na bango, fo Jérémi alimwa asila. Bona Bela Artive asisaka ete po anini? Bona Bela Artive en Jérémi ngo bando jeu barole ni tozala front abando jeu barole ni. Mais ando jouer à chaque temps, non, chaque moment. Jérémi na babela Artive bando sa mpe 5 film apeleki ye pas jouer te. Oh oh. Mwa makambo eza pete. Jérémi belela si s'agit même ya otanga nkombo tanga. Est vrai, c'est Bellevue nde azoluka shit ya GS? Nayebi nanga te, makomi cher collègue, cher wana eza ya mwa mwasi siko bango bato ya Bellevue baoyamba bango mponi kende oyo abwakeli biso. Mpo tomoni mpe Zuma afirme yango. Wani dozo alobi te nga na Zuma te, nga na Baresi. Moto mpe akomi makambo wana eza Jérémi. Très bien. Donc Jérémi nde moto ayebi moto oyo alobeli. Nga na oloba siko en fonction mpo bango bato ya bele bayambi yango. Te, mpo na banga na molili yo okangi ai seke eza yo mpo ani Cardozo oyo kose plaindre te, mpo ani Aminata ya Mabidi aye koloba te, mpo ani Mamilo aye te, mpo ani mon seng mon ami aye te. Permettre nga tuna question. Yo ovanda na Bellevue. Natuna yango te, mais permettre nga kaka, aza obligé te ya répondre, mais soki omoni mpo aider baabonné obatala biso, est ce que ta bando ovanda nde bando osola, est ce que azalaki mpe na bamotema moko ya konyongola mpe moninga, neti par exemple bosalaka maison de production moko boye, efilmaka ye, filme mpe moninga, akoza mpe na motema kotelemela maison wana efilme te? Nayebi te nde bovandaka wana mpe osati filme moko boye, yo joue kuna, ye joue kote oyo, na sens nayebi te soki comprendre question na. Mais bon, konyonga, oui, ekomela motu nyonso, motu mpe akonyongela mpe motu, parce que moi je me rappelle baseri bo bajouaka na abanda kodirige film moko akoma na sbindo na 9 jours, si je m'abuse pas. Ye mpe efaka akende kocontinue film moko etikala kuna na Bela. Bo ye Bela abengi ye, ayebisa benga na odirige na film koto epa SB, genre so mpe na oya retard, so mpe na oya lobi so ndenge ye asepelaka na langage yango te, akotela yango kufa mwa hôpital asala 5 jours. Makambo olobaka oyo. 5 jours epai obima, asili kaka mpenza ta babobo. Nabetela yango mpe bobo. Oh. Oui. Oyo eza kokabola bato. Onakabela, nabetela ya boye tani batongi yo boye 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 boye. Mais c'est le journaliste. Nakufa yango na motema. Oh. Nabetelaka. Mais moment ozalaki bien na na Bela, yo ozobome kote oyo. Nde babanda mpe kotonganga mpe. Te, ye bayelaki nde makambo na yo ke yo ozotonga ye. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, botala biso. Anyonga ya mabe. Anyonga mpenza. Akota te ndenge na ye ya konyonga. Kenda oyeba neti oke onyonga ya bakale mpo wani studio Android eza yango maison de production. Songa na ngi nabenga ye mpo aya kofilme nga, aye ezaka ke ao respecteka batard ya bajour. Soki nazwaki lundi, yo ozwaki mercredi, mais ata ye te, ozala na tomi, oza na kimbimbi mare mpo otongaka batomi yango na kimbimbi, basalaka bafilmage ya kala. Mais babiki ekomi lelo, soki bacomédie bojoua na Bel Air TV mpo ke joue pa Jérémie, ekomi koma mwa menace bapo joue su na Bel Air TV. Est ce que eza koboma théâtre? Mais sikoyo neti bomenace bato mpo wani, mpo artiste aza libre ya kojouer par-ci par là. Mamsa atika bamichu bajoua par-ci par là. Michu ajoua na bapapa le, ajoua na bato nyonso, même na bato oyo mpe bayaka mpe bafingaka mpe SB, michu ajoua na bango to basala neti kocritier. Oyoka sila teka ojouaki ne mpo ani talie te, talie te. So biaka ya sila boza nini mpo atalaka mpe bango te, ayebi mpe bango te, bilongi yango mpe azoyeba susu te. Donc makambo asalaka, makambo asalaka, batindikela yango nsina na sambe tu. Soki oyoki ata pongi ya moko kati pongi, donc ata ma atalaka te. Voilà. Oyo bokoma onyonga mpo bazotourne pa Jérémie na Bellevue ti botourne te, eza problème te, botika bango. Jérémie otourne bango na GS. Mpo toyoki mpe papa Serge mpe azwi ma menace par rapport na jouaki na Zuma na s na GS Production. Mais mokili mabe, mokili mabe makambo. Bato omo bacomédie ebele bacomprendre ke chebel eloko eza yango te, mais ce que osoni nde komosala bango ebele bando ya mpona intérêt mama Olive babeke mbongo nde soki ekoma mbongo ezala susu te boye. Ye moko aza la patronne, ye moko aza. Ekoma kaka ya normal normal kaka. Mais il y a des gens sur balobi que balobi Jérémie akoma orgueilleux, babi Jérémie moko amozwa vie na ye oyo azalaka na théâtre yango moko na vie réelle, kotonga, kobwakela bajeton, nayebi te. Nga ataka na Jérémie, topresente na ye na 2010 2011 na collège Saint Théophile. Ye na commerce, ngai ya biochimie. Namona mpesa bwaki ya motu jeton te, et pourtant azali mwa mayele. Bando ofanda kaka so okoti baa liboso, afandi na coin ebandeli. Ayoka pena, ayoka pena cour bien. Soki oyebisanga bato bayaka koloba na batv na baanalyse mosusu basalaka lacan, ezalaka moto alingi kaka aloba, naloba kaka nakotisa mwa vue na basource ya makambo, misisa ya likambo eza bayebi te. Voilà, beye bayebi te po topesa so sujet mosusu bato bako retenir nini na affaire oyo eza faut encourager l'artiste Jérémie mpona makambo azosala soit ndabeleli boye, c'était une bonne idée. Bah, Jérémie, moi je le dirais, comme un fort dans ma prière, comme un peu fort physiquement. Tu sais, bah, tac, succès, et il y a un bébé. Donc, sambelaka mingi mpo nayebi déjà sambelaka multiplier yango lisusu, tia mpe bagarde fou etelemaka wana mopanzi oyo apena 1000 tombera à ta gauche, 10 000 à ta droite, mais tu ne seras pas jamais. Ekozala mpe na ndako na ye moko mpe boye mwa communicateur aza te to très très. Nayebi mpe te, mais Jérémi batimba ti so ayebi okata oti okata o okata kitoko. Mwa mo mpe azalaki pane boye akata ye ti apemaki. Oh, voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, je dirais courage à l'artiste Jérémy Chaban et puis GS Production, et vous a toujours la première ça vraiment milliers de Congolais batala rango et ça a vraiment plaisir à trouver. Voilà, changeons les chapitres, mesdames et messieurs, fidèles internautes, parce qu'il a intimé sérieusement. Donc il y a eu sur la émission, mais c'est le journaliste vu qu'il avait participé belé, vu qu'il a eu notre des questions par rapport à la musique, par rapport à la réputation, les lots et artistes n'a Fally Ipupa, les commis bafoué, l'artiste est vraiment le roi là, moins qui rien, les lots sont graffiti artiste par rapport il y a un communicateur oyo a joué pour accompagner un événement, na habité tout la ba voice boto zonga tout juste après. Voilà, toujours dans ma voice, il y a Mana oyo wapi toyebi nazalaki na relation bien na bagel, toyebi mpe ndenge ozala na relation bien na bango. Ataki d'abord journaliste, est-ce que makambo nyonso ezopasse tout autour de l'artiste eza bien? Nana lelo nasosoli nananana lelo nasosoli nayebaki teke bolingo ebombana na bilongi ya bafere ya timide. Ça veut dire basalaka basambla lokola batongaka te, batongaka yoyaki na vi nanga. Ah, nga asala na nga e victime te, nazwa mpe visa te ya ba 30 ans ya bango. Non, presse déjà ofingama. Presse. Presse journaliste ofala memaka bafingisi artiste. Bafingisi artiste te, artiste azo évolue. Oh, batika kosala babiloko wana na bato mosusu yaka bacommunicateur asila bakofingisa sila, bafingisa sila ndenge bafinga bato oyo bafingi yo moko, c'est comme ça. Oh Diego, tosala yango boni yo so ozwi likambo na bofinga leke na place no te. Bafingi yo moko, c'est pas Fally qui est dans les bêtises, eza bango bango na bango bafinga na bango na bango. Mais Fally approchaki bango mpona collaboration. Approche bango te, Fally aza na toute une équipe. Misu peta mpe basolo wana Fally boye te, misu mpe bamo mpe na nimero ya Fally te. Oh, mamini toloba. Neti Jael alobi lelo alongwe warrior. Alobi alongwe warrior. Oui, asali live mini alongwe warrior. Namoni yango te. Te, eza na TikTok oyo yango basalela émission. Abi nalongwe nanga warrior, navandi nanga. Azalaki na déjà spiritas, azonga na ndako na bango. Oui, place chambre ne mpe bawa te eza. Boyamba ye. Pourquoi pas, ozali kaka la bienvenue na potro na babobeloy baza bajunior bongongo enfin na epepele bosimbi mpe te. Voilà, au revoir NPPL, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Diego, bimisa Fally moto apropa baconcert na ye, bato baopota na bango, mibali na bango baposa nzoto na bango. Fally bato afani na ye vraiment baposa nzoto ya bato moko boye ebebisa carrière artiste na bato balo bango baa babete. Eza ke staff oyo efanda na Fally peut-être baproposa ete tokende mpe na bango. Fally balobela ye, balobela ete ozalaka Fally. Directeur edi badi atanda azofingama babi Fally balongola mwasi nde pembeni ya makambo ya Fally, mwasi nde mama nana. Directeur ye moto akata ya bato, so mpe akati mwasi eza mpe kaka mabe ta. Kata grâce. Voilà, merci beaucoup d'être passé, monsieur le journaliste Barizi. Merci à toi, Diego. Nous sommes arrivés à la fin des trois personnes bataillées et puis mot de la fin de l'émission. Mot de la fin, tolingana, les abakoki totala Jean 10 10, s'il vous plaît. Botya mopepe, bacommentaire, balike ebele. Bosabone mpe na deuxième chaîne na ngai eza BB TV, Barizi Baza TV. Osala nga suka na plaisir. Merci na bato to balingaka nga na bango balingaka nga te. Merci en tout cas. Contre moi, je vous aime. Je vous porte dans mon cœur. Merci beaucoup. Merci à beaucoup. Toi aussi, Diego, de m'avoir réussi dans ton plateau. Merci beaucoup, monsieur le journaliste Barizi Baza. Merci, Nabini. Merci. Vraiment, émission Oyo. T'es vraiment Batubeli. Vraiment, merci d'avoir commenté. Merci à Chadak qui fait derrière la caméra. Merci encore une fois. Tout côté Koya. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.